Alors, bonsoir mes amis, bonsoir ma famille, bonsoir mon mari, bonsoir mes enfants, bonsoir les Bananzambe, bonsoir ma sœur Suzy Palanga, bonsoir mon beau-frère Silouane Inda, bonsoir à Randy, à Chelsea, bonsoir à Benvinda Bouti, bonsoir à Francia, bonsoir à Chelsea, bonsoir à Christivi, à Blessing, à Denicia, à Carmelia, bonsoir à Noda Denise, bonsoir, vraiment bonsoir, et ton mari, na salué Azali, et bonsoir à Clarisse, Clara, maman na Divine, maman na Ryan, bonsoir, et ma privée Suzy. Comment bonsoir, et ma jumelle, et c'est Kazali Mokaibi, ma jumelle. Donc vraiment bonsoir maman Eliane, bonsoir, vraiment Bozébélé. Bonsoir maman Adriana, maman Annie, bonsoir maman Elie, bonsoir à Tantine Christivi. Vraiment bonsoir à Bino, vraiment. Et naye pour te parler mon moké. Avant de parler toujours, qu'on peut sa bonsoir, na bande kona biso, pe ba obaye binga, na obaye binga ite, na lobi na bino bonsoir. Dans l'amour du Seigneur, en tout cas bonsoir. Donc il faut parler mon moké lelo, mais avant de parler, to comme ça kanzambe. To parlaka ya kombo ya nzambe, to lembaka te na koloba toujours makambo ya nzambe, to lembaka te na kofortifier bandeko baza na bato na bahôpitaux, baza na bato na bamaladi ebele, bisika ebele, moi ma famille, vraiment en tout cas nazo vraiment kopesa bino vraiment courage, et courage wana c'est pas nga na pesi yango te, mais ça courage on a pesi na bon nzambe, que nzambe na lola vraiment a fortifier mitema na bino, nzambe a fortifier bato baza na hôpitaux, ata bazoka koloba te, toza wana mpona kobondela mpona bango, toza wana mpona kosenga nzambe mawa na ye ekita kati na bango, toza wana mpona kobela le sang de Jésus ekende kogeri bango esika bazali, toza wana mpona kosenga le sang de Jésus ekende kogeri mpe biso na mabota na biso. Ma Colette, kole tala kaka yo, donc nzambe kota na kati, donc toyebi ke bana na nzambe bazalaka lisanga, bato balingi nzambe te, bango nakwela bango, biso nakwela biso bana nzambe nakwela biso, bato yebi nzambe te mpe nakwela bango, mais toyebi ke toza balongi, tokolonga, tokokontinue kolongaka na kombo na Yesu. Vraiment tolemba te bamama nga na bela naka bino bamama, bamama na ngai, bino tokenda api bino ya mama, tala naopesa bino secret mokoko, bamama omoni bino ozana bobima na zelo te, mama bima na mokuwa, bazwi mokuwa mobali basali ye, sikoyo imagine toi moto asalami na zelo na moto asalami na mokuwa, bamama yango mona so mama telemi te ndako elali, soki mama telemi ndako pe bouger, mais so mama telemi te ndako elali, imagine toi tonka oza na kanda ke mobali ye bozo koseka tozo koloba te bajar banini, omoka ndako komi kaka mawa mobali kaka mwana mokie akoseka so te parce que mama azoka so koloba te. Voilà, en tout cas merci bamama nanga, moi tosali mwa maseki moke, mwa bakre moke là otoye encore komontre biloko tomesana komontre kaka babiloko na biso tosalelaka lelo na ye ba nouvel système, donc babiloko comprendre baka ebele, donc toye lisusu vraiment merci beaucoup, ça c'est ozomona oyo loyengi ya bala nzambe ya mokili te ya nzambe akota awa avanda na si ya mokongo partout nzambe aza na biso, donc bala nzambe merci beaucoup. Alors tu veux parler comme d'habitude, tu veux parler Jean-Jean, tu veux parler Anana, alors tu veux parler thé
te otomelaka te kombo ya titre ya lititi oyo kombo nango te yango naye komontre bino moke lelo parce que moto afilmanga lelo atiki ngai na odebrouye nga moko alors toyei koparle lelo po tozoyoka ke non voilà na poto awa matiti ezalaka te bato basalaka bato bazokosala eloko te parce que matiti eza te baosala ndenge nini awa basalaka eloko te non nzambe azoba te nzambe asalaka biso bakongo te asalaka biso bonheur na kongo te nzambe apesi bonheur mpe na bamboka mosusu comme bamboka mpe ya mindele bango mpe baza na baoyo ya bango biso mpe oyo ya biso toza mpe na baoyo ya biso donc na bamboka nzambe apesi bango babénédiction na bango apesi biso kaka na kongo te kowa beni kongo beni kongo ya mboka kongo eza mboka moko beni oui eza mboka beni parce que ya baor ya badiamant tosala eza na kongo mais kepa ape mboka mo mpe modi alors yanga naye kolobela mpona makasa oyo nga nazwi yango nazwi yango awa mpo nayebi yango nde nabakene nayebi boku makasa bomi kotala bien omoni tala vraiment makasa ngo nde ezali tu vois oh là là c'est très joli c'est comme fleur c'est comme loko moko comme ça vraiment faut boyebaka makasa nayebi nde kombo te bandeko na ngai nde bomonaka nde bomona modele yango te taka nde bozomona nde ezali bokanga vraiment elongi nango vraiment bien so oza na porteur mosusu osala mpe photo oke esika bawenze na wenze bisika bateka biloko bamakasa ya bandibu wana ngai nakotaka na magasin mpo ngai vraiment nalingaka bamagasin na ndenge mabe te nakenda na magasin oyo nayoki na otrouve biloko eza ya malamu donc ngai nakenda na grand frais nakotaka na magasin ya grand frais donc kuna batekaka biloko mi ezalaka ya bafrais omoni oyo kombo nango te mais esika yo oke kotango kokota na grand frais omona te esika bakomi kombo makasa oyo bakomi kaka plante esili batie prix siko foza yo moza na connaisseur ya koyeba plante nini nakozwa nayebi yango oyebi te nde nalakisi bino modèle pete bokocomprendre yango wow ça c'est très bien alors ye susu kombo na ye mpe nayebi te ye susu kutu nayebi kombo na ye mwa te te ye nayebi kombo na ye te mais botaka nde azali zomona abotaka aya mo na bamairie mona bamairie c'est komisaka bana na baekole na bamairie omona esika bato basala bamariage voilà omona matiti oyo emo ezalaka na mais eza ya bango moko basomba bazolona comme sacré aza vraiment na solo na ye vraiment seulement lokola je sais pas quoi dire seulement lokola makasa ya bikalibi tous lokola makasa ya bikalibi tous lokola bongo vraiment aza très bien pour la santé mama naza na nga wana te mpo bamendele bakanga nga bakeli na ngai esika mo babanga osala biso publicité nga na osala publicité ba bien fait ya biloko oyo nga nasalelaka donc comme babiloko oyo nga nasalelaka yango vraiment eza très bien monde azali bokanga ndenge azali mais na osala tout na koluka kombo so azwi kombo nango en tout cas na koenvoye na mes amis na koenvoye alors déjà mibale oyo omoni différent yango nde ezali botali nde eza moni nde eza donc ye azaka mwa fleur moko boye mwa nzete mo bosupi nde nini wana tala mpe aza un peu mauve chose comme ça donc voilà les deux là et après naye kolakisa bino encore mante omoni mante mante ye mpena kutuko ndeka na otombola eboye kaka mposala na omela yeba mokolo telema go eleki donc omoni mante yeyo omoni mante oyo nde nalobaka na nga docteur te na nga médecin te mais nasalaka tout barecherche ya koyeba makasa parce que c'est pas ici depuis nauta ya Congo mosala na nga yango wana ya kocomprendre makasa nanga soki mpe nani te nganga te ayebaka nini te mais tozoyeba kaka biloko kaka bakoko baosalaka biso yamoni naye mokosu nakende na wenze nazotala kabi mais makasa ondire tozala na Congo mais na Congo eza na kombo moko boye mais basolo moko oyo eza yango te nameka ntango naye nango nali komeka lokola balingaka basukomela batete nga amelaka batete balupton bate vert bate nenenena wana nabwakisa biloko ya fo bakosala bino
na kuma melanga so na kati mwa délicat na nga boida D3 na tie la bouteille na nga ya na tie na bol moi 3 comme ça na tie la mwa bol na nga boida mai mbala moko na chauffer na chauffer ou na zwi yango na tie la nzunga moke na four na nga etoki na ndo mela na mela bongo na tie la ka miel comme d'habitude na parla ka miel na tie la nga miel et na mieli c'est bon au moins quand on mix taka yo taka zo comprendre te yo taka boli na ba bimela mela te ba makasa na suku zo zala donc yango donc il est vraiment menthe et ya suka nango quand on peut ya suka te mais on essayer ya suka nango na ye ko la kisabino bon yo boy bien go botala yeke na bien mais quand on tidie zongisa esprit dans la place réfléchis bien ba nostalgie zonga makanise kende na basima ndako makanise kota na basima ndako botala boye parce que oyo aza nini ye aza lumba oyo lumba mo lumba oyo na oloba te parce que moi na Congo nyonso to ayebi lumba soko botuna ngai kino azwi yango wapi bo bakese moke komaka babiloko bazolobaka wana bamanga banini na poto ezalaka nango te bamanga na ezalaka nango te bien sûr baya vraiment na tout à fait raison bamanga ezalaka nango te lobaka moto aye loba auta na Espagne abuki na Espagne ou autaki na Mexique abuki na Mexique ou peut-être na Brésil abuki na Brésil ou au Portugal choses comme ça mais ici en France manga ezalaka nango te nzela manga mais ye aza lumba alors tolakela kotala na magasin nayebisaka minde na oluka lumba batudinga madame c'est quoi lumba je dis bilo lumba tende bozana babolakisanga sika makasi ezalaka montre-moi là où je vais trouver les plantes oh c'est là-bas mais c'est bon regarde tu vois c'est lumba tu vas comprendre c'est ça alors en tout cas le nakile na magasin nazwi yango mingi te nazwi yango kaka 3 nakutaki yango déjà ekomi ya kosila nakuti kaka 3 nazwi 3 kuta nazwi yango 4 mwasi mwa mondele abandotala kala miso ya mawa nga mpe mawa eleka natala ngai madame boluka nini abilanga madame je comprends pas lingala je dis mais moi je comprends pas français madame nga lobi bon tu cherches quoi alors abi ça je dis ça mais c'est moi qui ai appris madame après la telle ka manga bon tiens la pesi ka moko donc na tika mo trois ozomona oza lumba chercher la vérité na yeko ça bino avant na télé pona kosa po ça nga sope na ebité nazo parler la vérité au nom de Jésus-Christ Nazareth nzambe la lola onga na bonde la kavana na mission na pesa nzambe na nga merci na pambola ka bino bandako na bino na ko ateto sala mabela biso ba congolais tant que tozoya ka sala ba émission pour ka congolais la biso azala malamu ya on toya ka sala ba émission ozomona donc lumba kasa lumba o soka mwana azala mwana ana kosukosu ba makasa ba kisi ngo mai ekosa te wala kuta kamatika ye moi de makasa amaboko c'est là ozuka ye moi boya moi de makasa parce que na olengela osali mo boya osokola mo bien otourner bien na boko tourner bien tant on finit boye on a mai na kobima tant mai na kobima ozui lutu tout le monde moké ozui kiyaka café otangisi mai wana bien mafuta mbila mais faut mafuta mbila pena biso ba Congo ozui mo moké otie omelisi mwana mais na Afrique ba wana so basali bongo batie mo pétrole to mwana komela ala le pongi mais awa makamasi komaka bandamu mais en tout cas biloko ezali tozala biloko na biso oyo ezosala biso ke tozala wana esali biloko non maya moto na osala wana toloba te ke maya moto yango makasi eza te na poto totya nini banda biso kwa kutaki na mwana moke nayeba makambo bomwana banda tozomona bakoko baosala makambo oyo
baosaka na makasa parce que makasa wana nde solo wana nde kotaka bato omona solo ezokota solo ezokota solo ezokota ezokotela bapanzi ezokotela bapanzi ezokokosala quelque chose kuna na kati ya nto ya bato makasa parce que eza na solo so omoni makasa oyo lombalomba oyo yoka yoka oh là là kaka bozala yoka esika monanga yoka solo botala mo nde ezali mais nde bateka yango na magasin bateka yango boye soki oza na pavillon na yo mo nde eza boye ti ozwi yango okoti na pavillon na yo obandi obokola na yo na balcon nga mpe nazolukela yango mwa po nakobanda kobokola yango na balcon en tout cas biloko mibale ozomona 1 ye 2 bakomi mibale te ye bakomi misato aki wapi ye bakomi 4 soki oza na 4 biloko oyo otrouve na magasin mama eza malamu ti eza trop malamu bamama bamama bamikuwa mama aza mokuwa nga azopaya bamama mpo mama nde asala papa azala mama so yeba biloko oyo papa mpe akozala sikoyo donc lelo nakomi na montre lelo naosala mai ya moto lelo moito nabengaki yango autu soki autu tosala yaka bambo kaka ya bangala mais moito ye wana moito wana nga mpe nayaka mwana ya kimbuza mpe eza mapasi ya kotuna bato baye yon bien balakisi nga mpe naki non moito autu moito c'est la même c'est pas à peu près la même chose ezaka kimbuza kaka bana mbuza e mbote kone alors et citron mama so so babiloko na citron bokomprenaka ntina citron misala eza na eloko oyo me nga so babinanga sa citron babominga ti nazobetela no lisolo boma lisolo mama boyoka lisolo nazwa telefone nakebo natindi papa ke kokelanga citron bakanga magasin nga bi non na euro nabengi papa allô monsieur excusez-moi le magasin je suis bien au magasin Carrefour oh oui c'est ouvert oh non c'est fermé je dis ah c'est fermé d'accord parce que là la maman au moment pour poser la question de les actes c'est fermé ou c'est ouvert c'est tout on va dire que non bon c'est quoi bon fond la cas au cas tous on a un problème compliqué baninga vieux ça sauter vous avez compliqué vite question balé une balé et c'est bon na kena bengi na Lidl ah papa je madame est fermée ah ok merci madame na kena bengi na supermarché ngabi na kula penza bato bakenda mingi te mais ndimi te ke kozanga ba fongola mais je sais pas pourquoi bazo répondre bo ils a fermé ngabi wana nazobenga pourquoi nazobenga pour nini bo tout ngati nazobenga pour nini nazobenga pour la luka déodorant esila ndako ata moko eza te babilanga te nga sikoyo vi nanga sa déodorant mobulu nga il faut kaka déodorant ngabi mais nakosuka wapi ngai mwana Alfosine ngai mwana Simoe nga nakosuka wapi leki ya Suzi Palanga Suzi Inda nakosuka wapi nga mama Benvinda nakosuka wapi ngabi mon mari edenga nazata déodorant te na osandeni après la fin de réfléchir ngabi mais pourquoi nazoka pasi pourquoi nazoka motema pasi ya koluka ba déodorant et bakata déodorant on a ça na quoi na yoluka ka ba déodorant c'est maman bomba ba citron bon donc on doit demander ba biso bosa bito bimate to bimakate to mwana kate elo monte et rien du tout to suka wapi bato bazaka pela longa na nzela wapi conseil maman balekelanga basi balekolanga ya basi balekolanga mpe ya mibali boapeka na kati j'aime bien les garçons j'aime bien les bandeko ya mibali nalingaka bango makasi tellement balinganga ya mibali si ekle eza na okaa moko
so baka citron na oko omonde oyo ezali nde nasila kata ye po ngai awa yango na yango natala kola citron ozonga awa citron donc awa citron kele awa citron donc tala mpo bomona nga likolo so botie miso na se ya nga na nga ba citron awa lokola moto baya kotala na hôpitali nde babokaka malala na hôpitali baya kotala moto na bamalala nga ba citron donc ozala citron oka oyo kati yango ata 4 parties ta sec c'est pas grave otioka moko otie na frigo à chaque fois, on chocolat. Même à sac de bain, comme tu as pasté, sur aussi au chocolat. Bien. Bien. Même aux qui n'a ou bien. Vous le voyez comme sur le thé. Qui est la métro, je trouve justement comme un amour, il va passer. Ya métro. Vous comme ça, maman et le connaît le qui la ma. T'as la secret. Ta secret kwaka soko papa citron na mapeka vanda loka bintu muke pum la na oti lobby banda ko sauter bois banda ko sala ba physique ninga so le kei ni muzuma nzamba azoba bato ba kiyo ko tangela ko nzambe na te ngala linga komba nzambe te nzambe l'éternel Dieu le Dieu tout puissant le Dieu créateur El Shaddai Adonai Jéhovah Jireh Jéhovah Rapha Jéhovah Messi taloka bakombona o tango bana Israël bakende ko kati wana mai ko tango bakati wana mai tango nzamba sauver bango bana Israël bakali babi le Dieu Sabaote aba père asa zuba asali biso makambo to asali yo moto okoli apesi yo kisi na yo apesi yo makambo na yo apesi yo nzito na yo oyo ekobikisa yo oyo ekosala boye oyo ekosa kristo tiki vala na balani na bandoki bazwi babiloko bakomosala bakomosala héritage na biso nde tocomprendre bango oyo le basere na ngai natalaka ye mingi en tout cas isika azali nzambe apambola ye Maman Nicole ekombe kimbama pardon limbisanga maman na ngai lisolo maki alobi tokangi mindele tokangi bango nzambe atie biso na déodorant makasi bango bazwi badéodorant batie bango baparfum batie banio asalelaka déodorant boye oyo ya nzambe yango nde ya suka te mpo loka nzambe ezalaka fin alors oyo ozomona oyo bandeko na nga déodorant ya makasi na mapeka esika oyo ozoka esalaka solo malamu te mwana azokoma jeune fille aosasala basolo mapeka aomisa basolo kotika mwana kola bongo te kamataka déodorant tia na mapeka ata mobali tia kaka batia kaka ezosala makambo mona vix oyo esala makambo kova ndako oyo tokomi makambo ebele mayele ekomi makasi bon voilà là toyei koparle bakonation tocontinue histoire na biso yango oyo po persil nanga comme d'habitude persil nabaki na kosalela bino persil lelo osala lelo makambo mwa ebele lelo oyo mpe naza na céleri nanga parce que bato balobi o non oexplikaki biso mais oexplike te ndenge nini okosalela nde okosalela nde bokomona lelo sikoyo ndenge tout baza complet entre céleri ai eloko boye nyonso baa complet donc ezosala ke non totala mai ya moto ndenge ekosala mpona tia biloko nabongisa biloko oyo natia la mai ya moto omona ndenge ekosala misala nango à suivre voilà naye kozonga lisusu toyei kozonga mpona moni na prépare ya biloko na ngai wana na prépare bamakasa na tie tala wana na prépare yango nyonso esika moko moni natie modèle na ngai azolinga mingi wana j'aime bien ça malumba na ngai natie ye natie nasangisi bango esika moko bango tu baza awa donc lumba na manti yo manti kobunga na moni manti yo natie mingi te donc lumba na pardon excusez-moi eloko ekolinga na sawa mama donc lumba na manti bango so natie bango ensemble edelakisaki bino wana eza na 4 sortes mais eloko moko na kotia na mai mpona na kosala tout à l'heure ezali tangawisi
Si vous avez un tangawusi na yo, tu as mai na moto. Mingi te. Tu vois? Kaka ma boya. Au buki au katama mike. Au boki na mai wana kuna. Au boki na mai wana ndeka na lobaka air no surtout. Ngai naza na makasa. Naza na makasa ya ngai naza na makasa ya manga, moni makasa manga. Vraiment na comparer na loko na makasa manga. Parce que basoye bateti na makasa ya manga. Toyibaka ba nzeta manga. Banita manga esalaka mukongo ba nini. Mais makasa oya manga bozomona oyo. Ezoko traité te parce que si ba ezoko traité, c'est comme si ba découvrir encore lelo comment traiter. Et traitaka banda makasa manga oyo. Donc tant on a la bronchite. Moto aza na bronchite. Akomelaka manga. Makasa ya manga. Zui moi 3 makasa manga, hein? China mai moi nini voilà pas. Moi makasa ya manga. Moi 3 makasa manga. Sokoza na moi nchuko no moka boye, moi na kati awa ndenge zaka na ba mesure. Puis mesure na yi. Là, moi mesure awa, donc ba awa ko otima mai na awa. Là, na 3 makasa manga. Otia ensemble. Otoksango te otinde mai ya moto na kati mai ya moto na siko otie na kati wana ale akosala lokola akomi kozwa neti moto mpe na makasi otie 3 makasa ya manga na kati ntango otie 3 makasa ya manga na na kati ale ovandisi ti lobi faut garder ti lobi komelaka le même jour te kanga motema ata oya kimikola bien te mwa ozoka malamu motema kanga motema Moi, je na congélateur, ndenge ya na sokola mo bien, moni. Na sokola mo très bien. Tala moni makasa manga. Na sokola ye bien, na congélateur. Même biloko na sombi oyo, ndamu na otia na moto, oyo kotikala na sokola mo très bien. Na tia na ba sachet comme ça, na tia na congélateur. Tant na mo besoin na bimisi yango ebeba na mote. Ezalaka leza. Donc makasa manga comme ezaka mingi te boni la lengela kango. Mama ndenge na batelaka nde atie botoko otiaka yango na moto kaka ye soki na sili na changer donc makasa na ngango soki oza na mwa nini moni 3 makasa boye bamesure boye parce que eza monene mwa mesure boye moni bamesure mwa mike boye moni nde eza boye papa soki mama kokoya te pardon kokoya te yebi yo nde oza recherche na mboko moni mwa 3 mote oyo te yewe kaka mwa 3 boye 3 boye otie na mwa nzungu nde alakisi bino nzungu wana mwa mai mwa awa alotia yango ovandisi yango lobi nango obandisi komela comme te ntango oza na mwa asthme mwa bronchite ozomona bato baza na diabete ezobikisa so omwe mutu mwa azosanti neti bien te na nzoto eka momona mutu ezesaka ba stress mwana nto mwa bongo kamata yango bouye yango bien na mai pe na mwa ebele la sikoyo ozwa yango ale okoki kotia yango sikoyo na mwa baignoire ovandeli osokola yango bien mais avant tout ça kosalela yango il faut elali yo otie na mai kwa lelo belali akoti penza bagu na kati ya mai elanga na komi na efficace na koparle na bino ba bienfait ya makasa oyo moto aza na diabete esilaka te makasa ozomona ya manga eza traitement monene makasa manga donc mwa biloko ozomona biso na Congo ya kiso moto aza na mabaka oyo tozala mo oyo kotiaka moko otiaka moito wana otie makasa avocat makasa manga makasa basolo ezokota yo moto azobika il faut solo ekota kaka mai ekota solo so eka bonde bamakala batika batsala yango te nde batika bamai il faut pe makasa nde ekota soki moto awuti obota bandi komama yango na mokongo babeti makasa masila pandi moto akomi bamwa malamu donc ndongo aza boye preparaki bilo na ngai yango wana nyonso tu ya nazoki makasa naza na mosusu oyo etikalaki jour wana eza na se eza na lakisi bino eza na mwa se yango eza na se
naki kosangisa ngo ensemble nyonso toboye naki obwaka na mai nanga moto kota na kati chu ozela moke kati wana eza gingembre abande kotoka moke na mai sikoyo na makasa na nga natie na makasa ngo mpona osala émission normalement faut tia ngo nyonso tout en même temps faut tia ngo mpena mbala moko bozala alakisa bino donc nzita fufu na ngai nasenga na Kinshasa so bato bazoyanga botili ngati nta fo munene wana yo osalela ngo nini batinda kaka lelo komoservi ngati tala nda mulai botala ya mulai ta opela fo masango mpenza oyo sosali boye ale mando chuba la na osala mon mari na chuba ekula na koti kuna na kati kuna mon mari amikota kuna akota moito soki moito akota moni esa dola na tiki boy wow yoka so bozaka sika ngaza boka chunga onga zokoyoka c'est ça bato basala solo o ndezo kota na kati na bato solo oyo yango nde nzoto ezala ngo besoin solo oyo donc c'est ça na ko montrer le temps ngotoka ndenge bolo kotoka pona ke kotina mobali na ngana koti na kati na kola ke ndenge na zipie bomona ye te bomona ndenge na zipi kuna kati donc c'est ça comme yazo kama ya rien eloko ya na mote mais mosala et ça mo banini yango na chaki mai pona la sabatu ndenge na zo sala mai na biloko na zo salela bomona de façon que bo sala pango boke kotala na ba wenze na ba magasin bateka biloko frère wana grand frère wana au moment ezali la wenze pe esika bataka biloko bandiwe bebele omona mante eza wana makasa eza wana boyoka aka na solo boluka ateke yo tozala ba connaisseur yaka na ndenge koyeba ka bongo solo kaka toyebi lumba ndenge azaka na solo toyebi ndenge babemusu yaka soki babenga soki bakombo bakongo na soki mitingi soki nini donc wow na ekolakisa so bino mwa moke mwa eloko oyo komona ngo vase oni komona ngo vase mwa sani komona ngo vase donc ye bateka ngo na pharmacie soki na pharmacie tunika vase pona kotia mai ya moto na zolo baolakisa bino eza vase monde eza tanda zali basala forme zolo donc monika nde nasali mai wana soki ta mosusu na besoin ya kota na mai te mais ozokala kuna nti miyoyo ekangami ozoka pena moto za tosala ozokala nti mwa mikusa moto babenga ngo allergique ya pollen wana esala momona miyo ekangi mutu oza pena leste ntango oza na ntango kotia mai bongo te ndenge na tie na moto wana mais ozwi noka wa makasa wana ndenge na lekisi wana ou soit ba huile ya ba citronnelle ya basinda wana ko huile ya citronnelle eza nango ba pharmacie bateka yango soki otuni bango vase oyo otuni bango huile nango bakolakisa parce que huile nango na bungisa lokola kipasulo ya mindele bamilite bapesaka kanda na bungisa na bilo na bango sonde donc na bungisa yango mais soki ozaka na bamakasi wana ata mati no wana otie mai awa okandi awa bakanaka ye boye minanga nakandi yango voilà kandi yango boye oyo osali boye ofandi boye ozobenda pe mati ozobenda ezokota na zolo ndenge ekota na zolo wana ezomata ezokita partout ezokota tika mali ezali ekotraite donc komona yango vase batia kombo nayebi te ndeka aka na code bar nabosi mpe prix nasombaki yango me nasombi mpe kaka basekaka barimi oyo barimi naye na pharmacie nayoka otuna na pharmacie esakoza lelo monte na pharmacie nde batekelanga vase oyo mpe eza mpenza très bien ata vix soki omoni keno oza nano lelo omo te oza kaka na vix na yo otie mai ya moto otie vix na kati okoti na kati en tout cas esalaka très bien au moins mpena ekodébouche yo epuis ekosoulage yo donc vase bon là naye nakomi nazozonga na nini nanga
Moni ba bino ngana kanka boya na kani kani na tout au terre potikala na kani on tout na sachet de na kani kani boye na wana congélateur et comment c'est là deuxième tour donc na ina tina na congélateur avant de kuna kati avant de kuna kati donc là na ye na ye na nini na ngai ya vas-y kena kuna oyo mpe tokoparle nango koko tokosola na koko mais mikolo eza ebele tokosala mpena babiloko ya makasi ya kitoko donc bosepela yango wana bakala bosabone bopartage bandeko na ngai bopartage kaka bapartage na bango kaka tokosola mpona koko vraiment ekozala esengo mingi omoni chaîne oko tomona bamakambo ya kitoko ya kofinga nde te nalingi nanga makambo ya kofinga nde te naza na posa nde ya bana nzambe oyo bana nzambe balingaka nzambe bafingaka na bango te bana wana polémiki te bapolémiki wana kofinga nga na boyi nanga nzambe tosengi barepatance ebelebele awa lala su na butu te tosalaka barepatance ebelebele tozonga su na ebandeli susu pardon nga na boyi makambo ebandeli nga nazonga su na ebandeli te ngai nasi na suki wana asengi barepatance na nga na nzambe nzambe asala limbisi biso ya oyo doki moya kozongazonga su kuna na makambo ezangazanga ntina kuna eza te alors yango nazotia sikoyo na mosika awa bozomona oyo nasala na mosika awa bomoni eza gingembre na nga gingembre na ngai yango natia na mosika awa yango oyo tozosalela yango tout à l'heure awa tozosalela yango tout à l'heure donc gingembre oyo bandeko na ngai bonéglige yango te bandeko na ngai s'il te plaît totika na kosala ayo makambo ya polémique ezanga ntina omona moninga ndeko asali moloko moko boye ifale asala yango bongo te ifale ezalaka yango boye te ezalaka na ntango otuna o sikoyo bongo yo sikoyo osalaka yango ndenge nini yo mpe explication mpe eza te en tout cas nazokende no mosika te gingembre bozomona oyo kotakoli te kotakoli ye mpena kotakoli modele azosala no oyo mpena kotakoli donc aza na moni natie ntango so bozomona ngo na mosika nayebi te oyo eza deja ai moko na kotia lokola pale lelo naosala mwa 2 litres mpo oyo mpena bakotakoli donc natie moko parce que boyesinga na preparaki yango nanu vraimen te mibale na prepare ayango te 3 nga ni lettre 4 mais lettre oyo nalingaka mingi eza lettre 3 lettre 4 nde eka na ai bon lettre 3 ezali ressuscité à Jésus, il est ressuscité des droits et il est ressuscité. Donc il y a donc 3 jours, il est ressuscité. 4e jour, il y a un Lazare abimaki na 4e jour. Voilà. Il y a un mot, mais na kosala babisa ça na a 4 lettres. Nde nalingaka mais na vie na ngai liso mercredi boye ta la joie est immense, je suis dans l'émotion car Yahweh m'a libéré. Donc le quoi moi naza na moi 2 litres na ti 5 ail donc na ti na kati awa parce que naza na moi ngapo tata ko tozolika na mo ail le bela ko tungelo te. Donc écoute donc il a yo kaye penza fona yo kaye o mnoko soto za choix donc il a mnoko tuma mo donc il a mo bla minute to na posa be bundele voilà moni dans la tire pour là attention au 6 coups parce que ça a 2 minutes dans ça les mailles
na ti si ail parce que voilà. Alors là naza sala 2 litres mai lelo parce que wana libundeli oki mai ya 2 litres naosala nauti okota mon mari auti okota na kati fo bomona te ndenge moto akoma mai moito wana okopula mai sikoyo basikoyo solo sikoyo ya lumbalumba solo ya mati solo ya tangawisi solo sikoyo bamakasi alakisa ino balela te wana so na nini wana sikoyo ya ndako nanga ako ondimaka ya boza na ayisola ta komona yebi te tokoka pela moto zokote bokoto vraiment nzambe azwa lokumu soki toza toyebi eloko mwana tosala bato osekala biso bolimbisanga bandeko na nga tozongi na serie tosekala kaka po ntango osala likambo ozo mpo koseka tona bapasi na mitema tona bapasi na mitema mais toko komontre na diable te ntongo oza diable ke non te baya nzambe na tous les circonstances toremercia nzambe mpo tozwaka lokumu na nzambe mawa te tozwa vie tozala makasi tozala courage vraiment courage ya kati na biso ya kotala baninga na lopito courage ezala makasi tozala vraiment na courage. Alors là naosola soli mpona 3 sortes ya biloko nasala nasalaki makasi alakisaki wana mai ya moto na auti otya momari na kati auti kobima awa sikoyo la naosalela ye sikoyo tangawisi donc naosala po bomona oyo eza ebundeli na mikolo oyo tika kaka bon comme naza na 2 litres mai naosala 2 litres yango eza minene oyo eza minene mibale yango naotya 3 citron oyo nde natiaka ye po aza lokola déodorant donc emoni tana osali boye okati citron na katikati 2 morceaux yaka wana 2 morceaux voilà. Voilà. Alors, quand on s'allie bouillir, vous au moins on a musique, je sais pas, là il va pour avancer comme la tienne a commenté. Pour la zone débrouiller le lot, on a ça la caméra bouillir. Ah là, ça avec est-ce qu'il y a un mouton on fout à épiter. Comme on fout à ta limbi. Si toi en gros donc fini comme ça. Mon émaillé. On finit bien. Si on finit, yé, comment a été. Au-dessus à côté. Au-dessus nous sous. On finit mal. Aïe. Ma boque on peut me saler les mbabis soir. Ma casse là ce soir. Fini mal côté qu'on va répéter. Tu à côté, moi je prends mal. Voilà. Tu à côté. Yopé. Il y a qu'à côté. Alors je prends encore un autre. Moi il a fini mal. Il a fini mal. Ozomona donc naza na biteni soki etama moke mosusu ekoti na kati c'est pas grave esala oyo te otia à côté ozwi encore notre esala lokola 4 bamorceau ya ndamu ofini ozwi ozongisi kuna troisième citron yeyo oyo troisième na fini na kati parce que loboko pasi pe bolimbisa voilà mais babeko nanga oyo na bwaka yango te nazogarde yango toujours ogarde yango alors toujours la moulinex ntango tozosala na moulinex toujours faut kotia mwa mai surtout so ezali bagingembre parce que ezalaka mwa un peu dur mwa moke kotia mai moke na moulinex na yo otia mwa mai moke tia mwa mai moke après excusez-moi
na ça en même temps azolongola parce que après na koma bloqué belé dans un boulot donc il est aussi si mon sac aussi na yo zo à côté dans la place on a place na kuna bonisa la maman va bonisa vite fait alors ça y est c'est bon là tout le crasé hein to ni comment vraiment très très bien faut pas tant on ni comment vraiment et ni kamate qui ou vraiment pour na ni cahier vraiment na ni cahier le coup là vraiment sauté bon côté bon côté voilà akangami là na ka porte parce que ma voisin non comprendre bango te hein papa malibanda te baloba te bana koma mutu quoi toza kozoloba pe mo makila ndako peti tovalvaka mokili oka niebolo ah nga basolimba ngai so ye nangisaka so eza te omoni nasali bota molesi nanga yango bosikize bokoma makelele ntango ozokrase ye te moka nasali wana baseconde kaka akatana bango misato wana citron ai citron azala aja mai tanga osi kaka bukani na ye esili nango esili sikoyo loni tokosala lokola ye tanga osa bukani nazwaka kokata kaka nini na ngai vite fait là c'est bon moi na éviter parce que là vraiment nazo débrouiller lelo kala nga moko mutaka nga makambo ya fika kaka tibo tika kaka na osala kaka nga moko oyo kaka nga mawa au moins fait bozo manga na musika ya ngolo na limbeli là basito na makona ngolo ki ba mai wana ya ngolo donc na ye na okata mo omoni en même temps kuna mai zo toko nazokata masika moke vite fait alors ntango nazolobela si ozomona bien donc curcuma oyo eza curcuma eza pareil oyo nasalelaka awa bazaka ndenge moko asa nasaka ngo awa eza pene ya bio mpona kenda ya milio na magasin koluka oyo parce que na ndenge ya normal bomona so boke na magasin omona nzoto na ye alokola tangausi wana ya mobimba na ye na baniki ete azaka kwa tangausi boye wana vraiment curcuma eza pene nango ekola tangausi okolia yango ya kolia nga naliaka yango tala bato manzela kaka na kati epuis oyo na osenga bino na oyebisa bino mwa moke mpona matokeli mwa vite na video omoni tangausi oyo bonéglige ya tangausi te tangausi ozomona so oza na mosala ozomona lokola olala mwa fatigue mwa nini kaka mwa moke tala na meka aswaka nini aoswa megu aelenge awa ndenge olie ka ndambo wana miso afongami kaka mosala ebandi to nde mona naliaka mpe curcuma oyo ya boye don nayeba bagu mona nalie tangausi oyo nayebi keya pena vrai tangausi aa na gu mpe oswa kitoko me mosu mona aane kaka tangausi kaka aa na gu te ye pena aa na gu sikoyo tokende curcuma tonayakisa bino sikoyo tosisi mosala na biso ya kolikawa nazo mema ye voilà omoni mai na nga nde moni nda tokiti aza 2 litres ya mai tala na ye na tangausi na nga nasopi nzongo mpe ndima ti likolo nasopi tangausi na nga
Nakongola mwa moke babwakaka te talaka na mikolo oyo kobwaka ata badeshe nyonso kafa kota. Voilà, omoni ndenge aza ndenge avandi kuna aza kaka motu moko ya ba 10 minutes parce que asa koti sikoyo fo kaka basangana kaka na mwa ai wana tie wana bosaka ke esala mwaja et du coup naye na citron nanga nakoti na kati wana kata ye mike wana tu vois, nakoti na kati nzungu nda asalinga mwa moke ya boesikizanga na wabala nzungu parce que namoni elelo adébordé tala otia kikima ekomata makasi. Voilà les amis, c'est bon. Donc au moins de toki 10 minutes nanga ekoki. 10 minutes nanga ekoki. Alors là boy dinga nazaka nga moko awa nazo bibuna wae. Tala lutu nanga ya café ya kikima. Bon, les amis, tous on a les sous-sous. Pour tout le monde a les sous-sous. Attends, parce que la bino, ça nous dérange là. Tout ça, les bosso, tout par là qui, tout la qui ma casa, tout ça, les mains, il a biso à moto, tout la qui vase, tout la qui solution na biso wana osalaka ya ebundeli wana ya tangawisi ya citron et ya curcuma et l'ail comme le savez bino que non excusez-moi, l'ail ngana mingi j'aime bien 4 lettres ngango tellement mingi. Mais la chaque le mois 5 mois 6 parce que la chaque le mois c'est une belé hein. La chaque mois ba 2 litres ya mai. Moi belé parce que papa zo mela motama mingi. Donc OK musanga sala na osala tips to kimi libanda mo. Ya kenda kana yi. Ya on soka yenga bi 2 mètres. Mikolo confiance wana les atéoté akamba langa esa nini tout à la banne, la banne. Donc, soit 2 mètres. Tu pousses na 2 mètres, voilà, mi sokola, mi bongama, na côté na maintenant occupé na ngayo. Na on sali, kola on a saki jour na sali bino mwana, to meli esili, to mela mwana bana mingi. Sikoyo leo na kusala pe o alelo, moi ebele, pour to mela semaine mobimba o to bana pe to côté là, après dans le sous kusala so mususu. Vraiment ce qui va remarquer ezali moi moi nyongo na lobi malamu te on a parlé qui m'a bé vraiment ils ont pas beau benga to sola a loba ki malamu te na bonzambe tuza ba nzambe na boya reproche te ce que monta yebi singa reproche na ndima reproche nanga osali mabe na oyoka anoda oyebi kati voilà donc na yoka nanga ba reproche na linga nanga pango ba baisa ke non en tout cas moni ndo osali mabe jour wana omoni jour ki maman nanga pena maman Chantal qui Dieu te bénisse a reproché na kamo boye selenga pena bien makasi na sali pe na respecta ki parole ne maloba na ye et puis la sala ki yango vraiment ba reproche ça ka bien sikoyo to tika na loko la biso o ezali ya suka mais anana na osala te parce que anana ezala mo facile pour na polaksa kina salaka na montraka comment osali anana to biso tolia banana tolia toyebi yango mais tokataka tolongoli poso tobandi olia mais oyo ana formé mususu vraiment azo traité oyo eza pena bénédiction ya nzambe azo traité tokamwaka te eloko mo esala mi basali ko basala wa fleur likolo mais ebimaka ndengo wana abimela bongo makambo ya nzambe
Tala ndo mwa matungulu. Kali tungulu. Omo ka bota me boye, bota me matiti, bota me matungulu. Lokoka mutu na suki te. Nzambe oyo. Ngala kumisaka ye vraiment, soit béni papa. Yango molisi oyo ye. Na système na ye eza vite fait parce que ton ata mingi va sauter. Kolongola poso, longoli poso, on nettoyer parce que mikolo oyo. Outa biloko sokola tia tu na rivière sokola ma pana no to ya simbaka alors longo poso tango solo wa poso allez ouvrir moulinex na yo comme ça ouvrir moulinex na yo comme ça au katiye mike au koti ya kati ya moulinex tango koti ya kati ya moulinex kuna. Allez, oniki pela nikami bien. Ce qui moto azala moi machine na ya isalaka jus atiango direct na machine ya jus. Kuna zo nika, kuna zo bisa pe jus. Ce qui pose na machine ya jus te. Oza na passoire. Moi le passoire oyo, ya passoire te comme na action. Moi j'aime bien. Et là partout dans le magasin, partout. Mais peut-être dans la action, peut-être dans l'action, peut-être dans la bloc comme action, il y a ma belle et ma lame. Mais passoire à action, moi ba awa, aza vraiment miki. Donc on va passer loco abimisa mietité. Au moins la miette na se awa e bimate. Ya mo soko za la passoire na boye ou so na magasin ngo lingi partout kata na wenze. Nengo lingi. Mino ça sert en kamera ndenge na ye. Donc au vie longoli poso bien au kacha bien au tchekuna na molinex. Anikami. Otalika mesure. Yomo otalika mesure. Mo biso batu mwendo. Toi na mayele, donc mutu mabazo bate. Toi mayele. Mutu mwendo lamba bloka ocha munga osa calculite. Ba otu na ye munga na chu o mesure oza combien aibite ya tie munga na mutu pe lekite. Négligé moto mwindu na mayele wana mayele makasi yango moto ngo sala doka bongo o kati yango o krasa yango na molinex o tie mai mwa muke mai banda kofina ye abimisi jus wana komela nka bongo te lokwa za jus omela yo siko o sala lokola traitement donc o sala lokola lobiko donc ozu yango ozo tia na verre otia na micro-ondes soko mo otia na micro-ondes te okamati yango otia na moto parce que nga sala bongo moi nzunga mokena tia mina na réchaud micro-ondes vraiment pas trop maman nanga pas trop soko za noka moi temps ezali chauffer kana réchaud ça elote ezalon ka vite fait au chauffer moi moke comme on a moi moto moi otia di ba 10 degrés ba 5 degrés choses comme ça au meli comme on a pioté faut la moto anana yebe so tije efficace nga pala nga osonza basale pona nga eza be décision nzambe na ninga ngo pela kumisa donc pona ngai eza déjà bien voilà et là toye koloba pona non ça la série sikoyo donc prise na nga ya suka yango non ça la après to kati histoire donc yango donc là non ça la série au moins le boki na nga ya o ezali persil bozo moins de céleri mais à persil il y a persil à céleri boni na no tableau bi pour la na ba makasa donc il y a persil céleri na ngana ocho kata ye déjà na kati bien ko bonda bitoko kwa ndunda tala ta céleri kwa ndunda omonya céleri donc céleri yo bon on ba nzito na kati boye na la savine ba nzito na kati boye moi vite fait parce qu'on a plus de temps. Moi na kati ba nzito o yango ba nzito o to sala mo histoire prochaine fois ndenge ala saka bino liboso aloe vera na ba nzito oyo na gingembre na citron na ail donc eloko ala sala mo toujours faut on sala ba nzito ya céleri boye ko boka été sokola est très bien ozo ba sachet na otie na kati ya congélateur abeba ate jour ozana bezo sala kamna obimisi ovandisi moke aozo ra normal yo ba nzito mo nza boye ye aza côté parce que aza na musana ye na kosala ye après donc na kosala après tout na longo boye yango azo sala musana ngai bon
eza ndeko na nga atunaki nga lobi ke bon soki bon mesure on oyebi te tosala ndenge nini nga nabaki na ye bon 1 litre mpo tosaka mingi te eza ele mo tomela yango un souffle omela yango 7 jours so osala yango mpe ebele mingi eya ovanda ekobeba na kati ya frigo. Alors mpo nga nasala 1 litre na nga moni 1 2 3 4 5 moni 5 boye te 5 6 asalaka mopiku moko wana na mopiku moko oyo sikoyo lokola eza mopiku lokola atiki ndambo parceke nasombaki liboki mpena monene lelo nakotaka na makasi tala chance bazwi batiki moko wana nazwika moko wana tala liboki ya monene bona sika wana nazwaki sikoyo lokola natiki ndambo na nga wana mwana asala oyo te parceke naosala 1 litre nasali boye moni nakaboli yango de nakaboli yango me ye oyo aza mo ebele ye oyo aza mo moke oyo ebele yango natie ye awa na seleri nasangisi bango boye donc mesure oyo yango naosalela 1 litre na ngai ya mai na mesure oyo naosalela 1 litre na ngai ya mai donc aza mabe te kutu mpona ngai naosala mpona bino parceke asalinga ebele namelaki ebele esalinga bien te yango wana mpona ngai kutu ata kutu 7-8 esapele oyo te nzomona ata mpe 7-8 mpe esale oyo te neti mo boye bakisi mo boye persil oyo nde na mesure oyo c'est bon akoki persil oyo nde c'est bon na mesure akoki donc biloko na osala solution ya suka eza yango oyo epuis naoza na besoin ya gingembre na kati wana naoza na besoin ya gingembre mwa mesure oyo moni mwa mesure oyo mpona natia na kati ya biloko na nga oyo mpona onika yango nyonso ensemble gingembre aza vraiment très bien mais naza awa nakomaki na suka boka mikondo ezali ai esilinga na solution oyo akotaka ai ndenge nasali boye ndenge nalebisi bino donc liboki moko ya seleri mosusu bakanga moko ebele te omona liboki moko ya seleri ayane kaka ndenge nalakisi bino kaka 5 wana omona azali kaka 1 2 3 4 5 ezala bon soki kaka 5 wana yo ozwaka liboki mbala sengela yango na 5 wana 1 litre mai na 5 wana soki osombi liboki moko ya persil na yo okozwa ozwi mwa mokie otiki mwa moke boye ya ebele yango otie na kati ya 1 litre no osalela wana au persil vraiment boye c'est bon déjà boye c'est bon et puis moi mesure boye ya gingembre oza nango wana ntango osisa okamati kaka citron mwa moke mingi te ofini kaka mwa mingi te mwa moke na kati po ngai namelaka na ngai bon naospike namelaka bongo nga natina bacitron te banini te naonika oka bona gingembre na ai na meli mais misu balingaka eloko na ye ezala mwa gu moke ya citron mpo esali bien yango so omoni ezali ya mabe te ozwi mwa citron moke otie na kati ofini omeli zonga solution oyo bandeko na nga nde azoparle tout temps ananga médecin te naza médecin ya nzambe apesa nga barévélation na nga ya makambo nalobaka nzambe apesa nga makambo na nga oyo nasalaka nameka nga moko don ngai moko nde namekaka biloko na omonaka nde omona bacouleur omona ngai yango tala bacouleur apakola nini yango biloko so ozomela yango ebanda osoigne nzoto ebanda obongisa nzoto ebanda obongisa mwa couleur ekosalaki ozala esalaki onuna te toujours tala baride wana bango na baride wana ebanda olongwa baride mike baride wana ebanda olongwa ozomona epuis libumu ebanda okita nzoto ekozala malamu edede anémie eza makasi mpona anémie ngai nde bozomona nga ndeko na bino atelemaka awa nayaki moto kutu na banda ata kosola te natambola moke kizunguzungu vertige moi elo ekomisanga lo docteur
na bandi ko essayer makambo nga moko kokota ba recherche kosala ba recherche et puis na sala ngo ba doute te so batali moninga na ngapa lobeli kampe na mona YouTube na talinga bi fola essayer na m'équipe simbinga donc ka bongo ti omonike na bandi loko sala makambo belé bo soko omonike okoka osala ngo te yebisanga ande ko na ngai yo sala ngo kasi na sala ndene pona osala ngao na osala na ngai basola kaka makambo basola kaka na vie basali bono tout la vie pour asalaka ba fabrication tout basali na vie te eza révélation ya moto mosu mona azoyoka na yango mais aza courage te mais mosu mona aza na courage osala ngo oza chacun aza na eloko na ye ozomona donc c'est ça donc so osali bongo wendo mela bongo et vraiment etraitaka barin badouleur barin moi ezoka wana bo badouleur ozoka badouleur barin ozoka mwa bapasi wana makambo te ke na meleka une fois deux fois bakosaka ba YouTube wana bakosaka makambo lokuta omeloka mokomela mais 2 jours kaka omeli 3 jours même takisa ngo pato melaka batimotika ngo to melango 2 jours tobiki il faut que no sokati osoki ndobiki te okayemo bapandi bapasi banini oza leste melaka eloko badouleur barègle wana edaka makasi edaka mais ezaka te mpona bamama mpona babasi na mibali baza nango besoin parce que totaka barin ozomona totaka barin toka bandeko na nga toyokaka to tolobaka boye eza kaka te toyaka kaka tele mpo moto amonaki na komi na tele nazalaka na YouTube filma epesone te kokota na ba YouTube mais ntango tozala likambo toza nango totika ngo biso moko te fo topartage na baninga bayeba oyo bayebaki te bayeba yango tosalaka biloko ya boye bopartage bosabone oyo akosabone kaka alaka na butu yoka lipamboli au nom de Jésus oyo kaka kosabone lipamboli alors nazozali nasala yango ndenge nasali boye nazolakisa nini na niveau nakomaka mpona bomona ndenge nini ekendaka na kosala ntango tosokola ye po vraimen ke po mpena konettoye vraiment bien parce que omoni tosokolaka bapoiro babiloko mwa ndenge fo kosokola mpenza bien mwa parce que tokomela mbala moko eza ya kotokisa te ya komela mbala moko donc ntango ozosokola ye po vraimen ke osentima ke non aosokola vraiment très bien ke arevenir po akeli vraimen na mai pene ezwi bien mai ezwi très bien parce que nase nasalaki na ngai ntango nayaki mais lokola azolakisa kaka ndenge na video mpo bato bamona ndenge naosokola mais soki ozomona na mosika nayebi te ozwa kaka mai nde ezolela nazosokola ye bien otiaki na mwa mai donc ngai nde nakateli yango omoni mwa banzete oyo etikali mwa banzete oyo etikali oyo naza nango besoin banzete wana parce que moyen nabwaka yango eza te mpo banzete wana ya céleri aya eloko obwaka te céleri obwakaka ye te donc tina olonga oyo likolo moke donc ye nyonso aya na ntina céleri même omoni na biloko ya moko oluki céleri olambe eloko eza te zwa banzete na ye wana banzete ka epambala tutongo liboka tutu alemba makasi alesangisa ye ntango okataka bapoiron na yo banini tiai na ye awazaka kitoko na monoko donc céleri apabwaka céleri te donc ntina kobwaka ye vraiment eza te mona mpe batumbolaka kaka te kaka donc faut toujours mai mwa moke mposi mai soki otie mai te omona nga nabosanaki yango tout à l'heure voilà. Ça y est. Kombo na Yesu eleki nyonso esali nano te eleki nyonso kombo na Yesu eleki nyonso esali moko awa
Kombo na Yesu eleki nyonso, kombo na nguya nyonso. Nyonso awa na se, kombo eleki Yesu ezali te. Na bakombo nyonso awa na se, kombo eleki Yesu ezali te. Kombo kitoko tika toyembela ye. Na bakombo nyonso awa na se, kombo eleki Yesu ezali te. Bakoma bakisi, bakoma banganga, bakoma banani soki banani ye. Kombo Yesu ezali te. Makombo nyonso awa na se, kombo eleki Yesu ezali te. Tambola, tambola na Yesu. Tambola, tambola na Yesu epesaka esengo. Tambola, tambola na Yesu epesaka esengo. Kumama, Yesu kumama na yo e. Kumama, Yesu kumama na yo e. Oh Yesu kumama na yo e. Oh Yesu kumama na yo e. Voilà. Là sikoyo tosisi bidon na mai 1 litre na mesure bino mai. Voilà. Donc awa ana 1 litre na ya mai. Banyeto ya linga po boa motenga po biloko ngai nanga beba na kamabe. Donc voilà. On litre mai. Yango wana. Voilà. Ozima maboko na yo ozofina kati parce que za ngolo na omona te. Fini wa mokelo maboko na yo pona ponga pena vrai jus na kati. Vrai jus na kati. Mwende na osala ozofina fina comme do kausa bilo ozofina bilambako ozofina fini mabongo pona ko récupérer vraiment bon jus. Voilà. C'est nous aboyer, on va passer à son cas. Et du coup, quand on s'est ébouillé, on dit passoire mayo, on a passoire mon petit parce que on a pas qu'à faire voler les sangaï mais en côté. Donc pour ce moment là, on sait jamais, faut qu'on passe. Donc sur la salle ébouillée, mon lien, besoin moi la musique à éviter, voilà. Je sopa. Je sopaye. Omoni ntango osala boye oyo ezotikala awa naboka nanga pango te na toujours na besoin na ye finit très bien. Omoni ye oyo nabokaka ye te nde naza boye omona bulo na ye tutale na osala yango bulo. Donc
Mais wana nazwaka lokola nazwi lokola sachet oyo etikali wana nabwaka yango tele wazwi sachet mpona boye nazozwa ye kaboli moi deux parties. Deux parties comme ça. Ou soit, je vais la salle à mon sous-sous. Na ko poche na passer ndi passer na a persil tant ba so ba tsuba so ba persil pona osala so ka osala mo bisa otumba ataka persil mo le mombo a ota céleri on tinga yango mo na jora na bomba na boka monte donc pona ngai nda la boye azabe épice na ngai épice na ngai boka été akaoki très bien après ça me va sur les passoires vraiment ça va vraiment tellement bien, tu vois. Donc, on a ça, on a beaucoup beau. Tant que ça, on a mike. Sur la on a besoin, on a zuka mouké, na saleli. Tant on peut boyer, soit comme la glace, ils la pomme, c'est sûr, fini qu'à boyer. Ah, le cas de kata va poiron. Alors, on a un ndambo. On tire moi mbisi, moi nini. So on a atika la para toujours. Donc, on a toujours quand on a besoin na yé, na ça la période pour monter, avec la savoir. Donc après, je vais açúcar, comme la bicho, je vais comme açúcar. Là, on a passé au fond, on a la nini, comment, on a passé, comme on se passe, c'est une zéla encore. On a la péka en zéla pour la cata histoire. Alors, voilà, toujours moulongos. Kingongolo, TK pétrole, tout est bien. Alors, il y a des aboyés. Mama ni bouma. Donc on a ça qui m'a fait maman est mais c'est pas grave, ça va goûter. Mais ma veine na wana. Wala yewana ya veri. Mon coucou, bon appétit. Allez. Wow. C'est ce qu'on t'a dit que mon toit ça m'a comme ah ça la main la mise ça va pas mona. Tu boy ba secret. Ma boy pe mon ta moni sikoyo. Tu ya suka. Ya biloko to sala ki kuna msusu wana. Ya ngoto sisango. Bon, il y a un vidéo dans la vidéo qui a monté. Na toujours la vidéo dans la maille. Pour ça, ça va vidéo dans la maille. Vraiment, ceux qui m'ont terminé que ah, na courage il y a pour ça dans ma camboyo. Naomi oza wapi? Naomi azana ye. Makasi no kaka. Naomi azana ye basola kaka. Ok. Mwende aza boye akiti mai. Vraiment akiti mai, nazo passer voilà.
passer bien. Au finalement, bon, il faut là. So, au père de maman, il a mon. Et ça va perdre. Oh, eh, bon, on va finalement bouillir. Ma il n'a stoppé na abîme. Ma il tout abîme. Attends, il a ça bouillir. Eh, apika bien. Pour ça, que gingembre, na citron, na ail, na curcuma. Mon sauve à la perte à gingembre. Quand les abouilles, mon des abouilles. Pour ballon, on peut bien les au moins tout tomba. Au tournant, on peut aller à bongi. Mais comme ça, la salade, tu vois, quand on l'embâte, faut ça un souvent à bouillir, on boit qu'il en mais là, il peut bouillir. On peut aussi l'emplacer, on peut tomber, on peut mbisi. Et ça qui tombe ma casse. On va tomber, on mbisi. C'est ça quand on a une émission, on trouve tant là quand on a belé. Bah, recette, c'est la même belé à ça là. Mon cousin va ça, so grâce par la grâce de Dieu. Bon, moi, nous avons ça dans ma cabine belé, bon, mona. Donc, il y a un changement, bah, le car n'est qu'à mon kilomètre, ça, la caca. La nouveauté. Moi, je repose dans le courrier, il faut faire que le courrier, donc c'est ça. Et toujours, Moulongo, c'est Kingongo. Alors, comme ça. Bon, moi, ce que je suis en des affaires bouillies. Na kala modèle oza mona aloe vera na kati na linga siko bana bazaba lokoso agi moni bana bazaba lokoso agi balinga mona couleur jaune te wana tanga kute na ngo tanga otaka na monoko mama nda ko kiko akele mbango ya Chelsea aganga kawate ta wow opena vrai thé pina ya malunga ya malunga ça sera bon papa auti musala ye opesi za pena efficace auti musala yo sali ma bopesi ya meli eza pena très bien parce que tanga usana kati bien azana citron azana ail azana curcuma vraiment c'est vraiment bien voilà. Voilà. Vous voyez? Moi, dans la vidéo, on a un mot. On est dans kitoko. Kitoko makasi, vraiment kitoko makasi. Donc là, quand on va dire, oh, bon, on va prendre la quitter, mais là, moi, comme mélange avec le on peut mini, c'est pas bien. Donc, on va tellement comme la céleri, bon, c'est là, ça n'est pas un lunda. Ça va me pour montrer parce que mais la linga na mélange et puis la vie à mon tout normal qu'on mélangeera trop le qu'on mélange c'est pas bien il y a un moment où il y a un boy so ça les boy on a mélange à boya pamba ce qui au moins que boue zo ko embêter yo toujours ça na miel ça qui est très bien pour la santé bon quand on met kayenga nga matroté na ochaka ke yo so ko lingi na yo ochaka verre na yo ti ata awa ti awa au verre na ti awa après ça au verre ti awa aux miel non comme ça et l'autre à café et tourner bien là il ça yo ce qui on met comme ça on na baji au bela au non soute ça c'est vraiment des vrais jus moi elle est mais j'ai traitement à ce traitement mais comme la pied te faut la toujours en moto ouah tia kaka vraiment bon moi le nga scène na le nga yango voilà donc biso za na jolo tala des couleurs babala ni vert jaune et vert et jaune hein? Donc céleri persil gingembre et l'ail mais natie l'ail te comment la vérité je vois ah kosibiso
est-ce que moi est-ce que tu as été par la vérité de Dieu, a été parce que esili mais elo ekufelinga awa ezate na kosomba ai na ngalo bila niki nga kote na koti na kati na ndenge mokaka mais na a été donc bablo na ngala sai le pour la mokalo le bloc na ngami balé yango wana ozomona na montrer bino vraiment ça c'est spécialité ya Naomi Makangila. Donc yango yo oya moni ke ngala ko sala mote abenganga toyokana biso kandi bayokanaka na osala na bino bomela vraiment o eza penza très bien surtout oyo vraiment surtout na batana biso o makambo yo tumbula biso o totanga kombo na mote wana ye penza nde bundeli soko tina ma verbe opesi papa amela acha kutuma amba miel te amela ka bongo okoza mama na moto bosoma ke na mai na moto na makasa la kisi makambo nyonso na bombelo te vraiment nzambe na lola pambola bino lisusu nzambe apambola bino vraiment pambola bino nzambe apambola bandako na bino apambola mabota na bino esika nyonso bino bokozala nzambe ayoka losambo na bino mpe nzambe ayoka losambo bandeko baza na kati na hopito nzambe ayokela biso mosambo tozosenga mpona bango ntango nyonso nzambe ayoka biso merci vraiment merci na bandeko na ngai merci na bandeko na ngai oyo bakotala émission bolanda te ke mission molai te molai mais soli ba n'importe quoi te soli makambo eza ya solo tobapréparé bavérité ebele nalobi makambo mpe nakoloba oyo eza nécessaire oyo moki eza en tout cas akosi biso ezaka nango lokuta c'est pas grave faut kosala quand même bareproche eza très bien eza mabe te moto aboyoka reproche na vie aza moto malamu te moto oyo nzambe asali ayoka reproche nakoka reproche epuis nakose corriger comment nakosala somba na nsima ta mosusu nasali mabe ifallait pas na banda boye nakuna biloko ande likambo na banda boye te mais ekozaka ke malembe to nakosalaka makambo mpona kosalisaka baninga koyekolakisaka baninga parce que lelo ekomi maladi oyo ebimisaka bebele tellement sala eloko oyo sala eloko oyo mais tozotraitant comme fièvre parce que eza fièvre nde ya makasi mais sikoyo fièvre wana ezokota bato na bapoumon ezobimisa bapoumon ya bato ezobala na gorge ekobala na gorge ozoka lokola mwa bangungi neti bandindi baza kati ya gorge awa ndenge mwa biloko mwa mike biloko ozomona na michopi ya mike oyo tomonaka michopi soki otaka michopi na afrique toboma michopi na nini kasi mungu ati so ozika mungu otindikili bango wana tali baozikelaka wana soko moka mwa awe komosala mwa bien te mwa osala boye bicarbonate ozwi bicarbonate ozwi mamungu ya minene wana mungu ya minene ozwi mungu wana tiela bicarbonate na mai ya moto mwa mai ya moto na mwa verre no boye mwa mai ya moto oningisi yango mungu abungi otiela mongongo boye tie oumbela obwaki otie encore obwaki ka bongo osala bongo na ntongo osali bongo mpo osali bongo soki ososala ndenge wana ovandi moke alekamata ebende oyo ale soka ye ozwi tangawusi ko ya kosala ya jus na biso ya tangawusi wana ozwi ye bwale omeli yango mais azapela chaud mpena ozomela na chaud ale na poko alizwa eloko nale mikota na kati kota na moyito kota na kati ya moyito ekotisa ale ye wana ochauffe ntango kobima boye mpona mwana na filme mobali na ngai eza te mais so natalisi bino video nde mobali na ngai auti kotoka kuna ata bato bakimaka mbango batokaka bongo te atoki mpenza ozomona donc yo mayele tozosala awa ezaka mayele baninga bayebi te yo olakisi so mpe eloko mpe oyebi loba nga mpe nayebi eloko bo mais naza na courage te ya koloba deva tele pesa biso tozaso makasi koloba na batele tolobeli yango tobombaka mayele te bandeko na nga topartisaka mayele bagrand-mère nde ozomona nga na bakala telemi awa nana yaya na ngai yaya na nga Suzinda Palanga aza à Paris
na mobali na ye Sylvain Inda. Soko tuni ye akobeta masolo. Tokoli na bamayi ozomona ya moto okoka kokota soko na kati ale kota kuna. Boni yo kokoka te ba biso kota soko boya ale kota. Azokotuna makasi akokotika na lunga akota kuna. Kotuna zipi akokwa. Ba fier mettons au mana boyo la kompusa boya to sakana allez nga wana kwa laki makasi ndo mona kwa poso ndo beta masola mabele kala batondi masola mabele tuye bali ndo biloko ozo mona to sakana na mote ndela kisi matiti wana matiti ndeza bien matiti wana esunga kabiso zo kota yo ezo ko traiter yo matiti gingembre ail citron iloko tosala apoka kaso moye ezali batafiki botala biloko bosomba mungu ya basende omoni mungu ya basende babenga mungu ya basende bocomprendre lisolo mungu ya basende sikoyo kamata ye sikoyo iloko azosala bato lokola balioka mike na ngongo sikoyo akuta na mungu ya basende sende acuba ye ozwi mungu wana penako otia basende wa soki avandi ti pokwa soki akomi mpena coronavirus te me couronne ndenge akomona ye couronne wana koma mabe koma basatan de diable nayakosa kotanga te mpona koma kobenga nango na nkombo na ye soki na mosika ebwakama ezikama na moto moto ake kotumba ye bisika wuta mpena atumbama na moto bandeko na ngai tolobaka te so likambo eza longi kaka oparle kaka na façon ozoparle non vraiment merci beaucoup nzambe apambola bino nzambe amona bino apambola vraiment bino lisusu na mabota nyonso esika bozali nzambe abeni bino na mabota abomba bino lokola susu abombaka bana na se mapapu na ye ke maladi oyo ezala mosika na bandako na bino moto akotala video na nga oyo que la main de compassion est touchée ndako na ye, est touchée vie na ye, est touchée libota na ye, que la protection divine est protégée, que la parapluie de Dieu est akati na kozinga biso. Nzambe ndatia biso masque ya Molimo Santo, ba masque na bango lokuta wana, mais soko ti masque ya Molimo Santo, maman, ndia soko tambola otambola masque ya Molimo Santo. Que Dieu te bénisse vraiment. Dieu te bénisse ma bota nyonso. Dieu te bénisse. Dieu te bénisse ma fille Blessing. Dieu te bénisse ma fille Benvinda Bouchi. Dieu te bénisse vraiment. Mon petit Chelsea. Dieu te bénisse. En tout cas, Dieu apambola bino vraiment encore. Apambola bino, apambola bino, apambola bino.